Www congo ya sika com. Donc masolo ngo eza oyinda mulela koti botalaka na minute oyo Congo ya sika maxa sika eleki na 24. Malchance na moto aolanda mpo oto oleka na nzela wana, vous êtes prévenu. Oyo nalobai te, yango naopesala naoloba da boyoka ke keba leka na yo na 24 te, leka na yo na ba 26, leka na yo na ba 22, 23, 25 na permettre 12, 13 zwa na yo, mais soki omi kaka na 24, bana kini oliami, parce que ye moko bondo we abengaka nga toujours mulele engai balie ngai na 24 o. Ah, ye moko olobi yango ke je manque le mot à dire. Fallait otala ekelamu, soki ekelamu yango yeyo etelemi, ebetela bino masolo ya bien, masolo oyo bolukaka ntongo etani. Naoganga toujours kokori koko, ekomi ntango tolamuka, toyeba vérité. Vérité yango eza nini? À suivre. Abi, quand on parle de Congo, on voit directement Congo ya singo ebongi fo ezonga nano ya sika avant ke banzela etongama, evonga ya sika. Yango omoni ke Congo ya sika eye kos'impose na kati ya mikili. Congo ya sika, c'est super. J'adore le Congo. Bonjour, bonsoir, chers internautes. Il y a www.congoyasika.com. Toujours pas le boss na biso Maurice Premier. Moi na suka yeyo. Eh, bato bosenga mingi mpona boyeba esika nini mwana suka azali lelo. Mwana suka toujours tema Kongo ya sika, donc makambo ezala toujours ya sika. Lelo na kati émission na ngai namemeli bino moto ya sika, mais moto yango boyeba ye bientôt. Tokɔta na kati mpo toyeba moto yango aza nani, avandaka ata avanda à partir Angleterre, mais toyeba soki aye kosala nini à partir ya Suède. Donc sans plus tarder, bozala toujours connecté na www Congo ya sika mpo bomona moto yango soki aza nani. À suivre.